Kombo na ngai Victor Bongo, na botama awa na Congo Kinshasa, na age 11 ans na longwa awa na kenda Canada. Na bandaki kotanga le bosof cuisine français. Mais bolingo na ngai ki mwana ya biloko na biso ya mboka awa na Congo nde e na kote si na kati wana e changer, makamu nyonso. Et puis ce gumoko oba mendele na ba chinois ba tunyonso ba bete or. Oyo babe yango fusion. Fusion eza ko sangisa biloko ya mboko na mboko yo obamiango boy epesi loko mususu loko ona nanu baliate yango na sa kuna babenga kanga chef international atamboko ne sutsenga na ibi ko lamba biloko ba india biloko ba chine ba sushi ba pizza ba italien nyoso na maboko yo e komisenga mbutna lelo siko na koma chef. Chef Mukete, my grand chef. Na witi na Espanya kula na Sevilla. Na witi ko compete na ba chef ya Mukete nyonso, ba chef ba Thailand, ba Amerika, ba Chine, ba Singapore, ba zala kumana. Biso ni sto lambi pote ba tel chef nini azola ma bien pona mboka na bango. Ngana kena ki pona represent Canada na Congo. Na kamusi ba tukuna. Na kamusi ba kuna. Na gani ba medal ni balé. Ba medal ngo peso ko mona ngo pe ezala Congo na Canada pour que na ke kuna na lambi po na mboka na biso na lambi po na mboka na biso kuna apa oyo na nda ko pe ba medal misusu o tanga zaki mwa na muke na zo lamba na Canada na zo lamba na France na gani ape Este chef hace una labor humanitaria en el Congo. Da asistencia humanitaria a los... MUANDA VILLE PARADISIAQUE Yangonde, bandeko nanga o nakuta na bango, tangu balakisi ngayi, o yonabite antuka, o yza projet moka bien. O projet moko ngayi na gotika moko nga na poto kuna na ye awa, to continue ngo, etambola, e kuma munene. Awa na MUANDA na tamboli balakisinga ba place o tokotunga ba auto salawa na sepeli makasi idea ki toko makasi na totika mboko na kuna na Canada pona ya awa po ona mone awa o pesa paradise mboko na biso Congo awa en tout cas eza paradise sikonde biso nyoso to sangisa awa to tonga awa to matisango pe omone pona ngai MUANDA eza place moko ezokola et que comme place moko ya mune pourquoi tourisme na biso nde to comme mango kuna ba hotel et que za wana ba restaurant et que za wana ba park ya bana ko na ingénieur so et que za wana et corpe et que za wana na ko invité ba na biso nyoso ba ya kuna ba mona et là autre sala mboka nyoso et la MUANDA te talange is like zamba mais lelo et comme grand resort ba o ba bi resort te resort et za ofongoli moi hotel Ote ba restaurant mingi, ote ba activities pa tu ba osakana bana ba zon nanje. Yango tu benaka resort. Onde ekobimisa ba tu ba wuta ba mboka nyonso ba kote na mboka na biso pe ba te ah en tout cas Congo. Eza mboka kitoko. Yango nde na motema na ngai na ye awa to salango na bongisa mboka ngai e mata likolo. Message o nganga na ina pesa personal biso eza te ngana za ambassador o ya Congo kuna zo presenter Congo na libanda kuna. Naye awa po biso nyonso to travaille po yo o edengai po na makam auto sala e mata expertise na ngai na ko pesa ngo fele na futu mo ngebe na ko lango na ko pesa ngo fele me na lingine biso batamboka ba gouverneur president de o edengai nyonso e mata likolo po ngamo ko na ko kate il faut biso nyonso to kota to bongisa moko na biso O ya suka pona biso ba kongala en tout cas bolingo ifeza makasi to aide to mi aide poto kuma munene